Mosala na bine ozomatisaka yo eza na carte. Carte eza te, eloko te. Moyibi. Papa, vanda, vanda, oloba, vanda. Okoluka kompani te. Papa, problème nini oyo bandeko bakangeli? Nga na problème te. Loba kuna, batala kuna te. Papa. Kasi na nga te, nalobi nga naoloba vérité. Nazoloba, biso tosala na bapompe oyo, pompe oyo mpe nga moko motu. Yosala na Régie des eaux? Te, na shosho. Na nini? Na shosho. Loba, loba papa, oza agent ya Régie des eaux? Pompe biso tosala yango, nga nayaki awa. Natuni, yo oza agent ya Régie des eaux? Yoka, nga nasala na shosho, azela te. Loba, loba. Nasala na shosho. Pompe oyo biso tosala yango, ngamu nasala pompe oyo, ngai ngamu nasala pompe oyo. Lelo nde nayeka mpona zwaka na prélever nini, bamètre cube ya nini. Esili. Bamètre cube ya mai apo okenda wapi? Nga nazokende yango na chef. Biso tosala na ye, napese banombre ya bamètre cube. Mais bango baza baabonné ya Régie des eaux, yo okende wana mètre ya bio kuna mpo na nini? Mokanda oyo batindi. Papa, mai eza ya Régie des eaux, bango baza baabonné ya Régie des eaux. Yo olingi okende yango wapi? Yo olingi okende yango wapi mpo bango baza baabonné ya Régie des eaux? Nazoloba boye, pompe oyo ngambo nasalaka, nga nasali awa nde mpona kozwa nini, na prélever kaka nini, mètre cube awa. Esili, nakei na ngai epa maître oyo tosala na ye, maître oyo biso osala na ye place moko, apesi ye akoma na baPV, esili. Maître yango komona? Denis. Maître Denis aza? Na quartier 1, na quartier 1. Papa, précisément toza na quartier? Toza na quartier de Masina, avenue Dofa, numéro 40. Nga azali na douche, naosukola, nayoka bana bazobenga nga mbangu. Papa oyo akota lupango, balusa robinet, afaire tourner compteur rapidement. Robinet oyokaka na lupango ya bato. Quel est le problème? Tala mikanda otambola nango, papier oyo alobi ye asalaka na shosho. Ngai nayebi shosho yango te. Azokoma, eza papier ya cache couche. Alobi ye batindi ye. Wana nayebi te. Shosho yango eza kompani mosusu ya Régie des eaux ebimi na kombo shosho beni? Nayebi yango te. Biso tobotami na Régie des eaux, tokomi na Régie des eaux, akota lopango. Toza menacé ja awa ya kozwa bamiyibi, ayaka chaque fois na kutu koyiba biso. Ekomona papa bokosala makambo, c'est pas bien. Tobengi bino leta, oya nano otala makambo. Aza na carte de service te, ordre de mission eza te, aza na bakonzi na ye te, adresse batindi ye mpe ayebi te. Tala badocument otambola, papier ya cache couche, aza na bauniforme mo na poche na ye. Soki abi asombi yango wapi, je ne sais pas moi. Donc mpo na nga, c'est purement un voleur. Ndeko Molière, toza na esengo mingi ya kokanga moyibi. Moyibi oyo mpena, moyibi ya Régie des eaux mpena, nde aza boye, akangami, akosakosa na ye me. Ye abi asala na shosho. Shosho yango nini? Biso tokola na Régie des eaux. Shosho su kompani ya Régie des eaux? Kompani ya sikoyo ebimi, bachinois baotisa bashow yango wana. Yango wana sho shosho yango nde tokangi ye. Moyibi aza na carte ya shosho te, aza moyibi. Yango tokangi ye. Tobengi Molière, tomona bakonzi ya Régie des eaux baya na shosho. Shosho yango toyebi te soki Régie des eaux azwa mosala, osala mosala na ye. Mais ntango mosusu bio mai bofuta na shosho, boyebaka te yango ya yo. Shosho yango ebiyeka sikoyo. Shosho yango emo kutu ekoki te. Ye ta shosho, mokonzi ya shosho, ye aza moyibi ya shosho ndenge aza awa. Kangi ye, akosa, akosa, me biso tokangi ye, aza moyibi. Plus azoprélever, biso toye kokuta ye azoprélever compteur, akoalusa compteur ndenge aza awa. Moyibi ya shosho yeyo. Mama mbote. Ya kobakisa eza nini? Namoni yango kanye, il faut agent ya Régie des eaux na kati ya lopango na bino. Bon, compteur akei kobalusa kuna, alobi eza 00. Si longtemps biso tomela deja mai, alobi eza 00. Tocomprendre te 00 par rapport à nini. Bino mai na bino otokaka eza ya Régie des eaux mpe ya shosho? Toyebi te, toyebi eza ya Régie des eaux, ye ye bashosho, toyebi te. Elongi mpe mbala liboso? Mbala liboso mpe tomona yango kaka lelo. Papa shosho. Papa shosho. Aza na kwiti ya whisky, whisky solo ya whisky. Papa shosho. Ah, mama.